Mbote na bino banso bama batata bandeko bana lisanga timanti bayenge na bino banso pe balosa ko na bino banso e pa wapi bino bo belemi na poko mana lelo en tout cas bama batata bandeko zali mokolo mwa mibale mwa poso bama batata bandeko mokolo mwa tuku mibale na minei sanza ya zomi mobu ya koto mibale na zomi na sambo tokomi na ngonga ya zomi na libwa na minute tuku mibale engi koloba ete ngonga ya sambo na miniti tuku mibale ya nsima ya nzanga tala biso wana toye lisusu na poko na lelo mpona kopesa bino les informations mpona mayema azali koleka na kati na mboka ya République démocratique du Congo epa wapi antuka mikolo ezali koya antuka yango ezali kokoma la République fédérale du Congo. Alors bama batata bandeko ezali wa bino buta bopele bobala toye na pokwa na lelo bama batata bandeko mpona ko informer bino mpona kopesa bino les informations. En tout cas bama batata bandeko lelo na pokwa na lelo tozali na communiqué ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi epa wapi apesi na tous les partis politiques ya République démocratique du Congo. Alors bama batata bandeko tango tokosisa kopesa bino communiqué tokokenda solo pena en tout cas na ba commentaire tukokenda solo penda ba mama batata bandeko donc na ba analyse na mayonso bolimbisi o ezali koleka na kati na mboka kasi pona ko banda ba mama batata bandeko bana lisanga timanti flash d'information na maye o to moni mazali koleka na mboka ya Lubumbashi ya Katanga et pour wapi en tout cas mokonzi ya IDPS otobengi soro penda en tout cas Tshisekedi Tshilombo oyo akendaki soro penda na voyage kuna na mboka ya Katanga kasi pa wapi en tout cas bama batata bandeko azalaki soro penda donc tracassé azali donc empêché na mouvement ya circulation en tout cas kuna na mboka ya Katanga na Lubumbashi bama batata bandeko na ba policier na ba soda ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Mais motuna nga nazali kotuna bama batata bandeko bana lisanga atimanti. Pourquoi toutes ces tournées bama batata bandeko? Toutes ces tournées inutiles. Et ça va tourner mon quoi inutile au lieu qu'on se concentrer en tout cas na mobilisation pour na soulèvement prochain. Yambo Kanabiso pour na kobenga na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila le Tutsi rwandais. Alors, c'est la question qu'on se pose. Pourquoi toutes ces tournées inutiles? Bah, tourner moko inutile. Na moment où vraiment, tous à la concentrer, pour na se fixer, date, où toko ça la soulèvement populaire pour na bengana un mopaya. Alors voilà, tu sais qu'elle dit? Tshilombo a préféré, donc on sera ba tourner moko inutile na kati ya mboka Katanga, a komikuna en tout cas, azali empêché na mouvement ya circulation na yeba ma batata bandeko. Voilà flash d'information na ko pesa bino concernant donc voyage ya Tshisekedi Tshilombo donc na komba bapa ya Félix kuna na mboka ya Katanga. Alors toko commenter yango ba ma batata bandeko sima ya communiqué ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi oyo apesi. Bandeko to landa na no communiqué bongo toko ya ko sala ba commentaire na kati na yango. Voici le communiqué, il y a le grand maître Fumu Mwanda Nsemi. Voici la proposition du grand maître Mwanda Nsemi au MLC de monsieur Jean-Pierre Bemba, à l'INRC de monsieur Vital Kamerhe, à l'UDPS d'Ife Etienne Tshisekedi, à l'APARECO de monsieur Honoré Ngwanda, au parti de notre frère Katumbi Moïse, à l'ESID de M. Fayoulou, au BDM du grand maître Mwanda Nsemi, à la société civile de la République démocratique du Congo, au rassemblement, au mouvement citoyen de M. Syndicat Dokolo et autres. Donc voilà, communiqué, il y a les grands maîtres et pas y a parti politique oyo nyonso na uti kotangela bino. Alors donc toyo kasiko tenere ya proposition ya APC na ba parti politique nyonso ya atangi ba ma batata bandeko. Chacun
de ces partis politiques frères va proposer une date de ce mois d'octobre au cours duquel, date à l'unanimité, nous soulèverons le peuple congolais pour chasser Hippolyte Kanambe de la République démocratique du Congo. Donc, moko na moko ya parti politique oyo eko propose, eko pesa mokolo sanza oyo ya zomi, mokolo na sanza oyo ya zomi, epa wapi biso nyonso lisanga moko toko telema pona kobengana Hippolyte Kanambe na kati na mboka na biso ya République démocratique du Congo. Chaque parti politique enverra sa date à son représentant en Belgique. Parti politique moko na moko ekotinda mokolo bona sanza oyo ya zomi epa ya ba représentant na bango ya ba parti politique na bango na kati na mboka ya Belgique. Tous les représentants de nos partis politiques en Belgique vont se réunir. Ils vont mélanger toutes les dates proposées par les différents partis politiques. Ensuite, ils vont tirer au sort une date où tous les représentants de nos partis politiques en Belgique vont informer au pays les partis mères de la date qui a été tirée au sort. Donc, de la date où, à l'unanimité, tous nos partis politiques vont faire soulever les peuples congolais pour chasser Hippolyte Kanambe de notre pays. Alors, nako kolimbo lango na lingala, nyonso, ba représentant nyonso, ya ba parti politique na mboka ya Belgique, bako kutana, epe wapi, bako sangisa ba mikolo oyo ba différents partis politiques epesi. Alors, toko sala siko lolenge ya tombola, tokotala tosali lolenge ya tombola na ba date nyonso tu wana bapesi na ba parti politique nyonso na mboka ya Belgique epa wapi tokozwa date moko oyo toko informer ba parti politique oyo etikali kuna na mboka oyo donc date oyo tozwi biso nyonso na unanimité na consensus. Alors siko toko informer na ba base na biso kuna na mboka ya Congo na Kinshasa pona kopesa na baimboka mokolo oyo etangami pona ko se soulever, pona ko benga ba peuple congolais po ba se soulever pona ko bengana Hippolyte Kanambe na mboka na biso. Nous avons opté pour cette façon de faire, car, du moins, nous le savons, puisque la démocratie existe en Belgique, nos différents partis politiques pourront se réunir librement sans être inquiétés. Ce qui ne peut pas se faire au Congo-Kinshasa, où nous savons que la dictature militaire d'Hippolyte Kanambe enverra des militaires pour arrêter des différents représentants des différents partis politiques réunis pour décider ensemble la date pour chasser Hippolyte Kanambe du Congo-Kinshasa. Alors, nakolimbo yango na lingala. Biso manso. En tout cas, toko zwa likanisi wana biso nyonso lisanga moko. Pambate toko zwa likanisi wana biso nyonso lisanga moko na kati na mboka ya Belgique, parce que mboka ya Belgique ezali mboka ya démocratie. Ba parti politique nyonso tu oyo esangani na kati ya mboka ya Belgique, yango ekosala mosala wana sans que bazala inquiété, parce que mboka ya Belgique ezali mboka ya démocratie. Parce que na kati na mboka ya Congo Kinshasa ekoki kosalema te, bato bakoki kose réunir te, pamba te kuna na mboka Kinshasa ezali na oyo tobengi dictature militaire ya Hippolyte Kanambe, pamba te soki bato basangani kuna ya kotinda basoda po ete bakoka kokenda kopanza ba différents partis politiques oyo ekutani kuna pona koluka
kosangisa mokolo na sanza oyo po ete tokoka kobengana Hippolyte Kanambe na mboka Kinshasa. Yango wana donc esengeli bandeko na biso banso tokutana na mboka ya Belgique, ba différents partis politiques, ba représentants ya parti politique bakutana na mboka ya Belgique pona kofanda kopona dati oyo etangami pona ete tokoka kobengana Hippolyte Kanambe epa wapi dati wana tokotinda yango na mboka Kinshasa esika wapi bako informer na peuple congolais pona soulèvement populaire pona kobengana Hippolyte Kanambe. Alors ekosalema na mboka Belgique epamba te parce que kuna na Kinshasa ekoki kosalema te à cause ya en tout cas dictature militaire ya mopaya Hippolyte Kanambe aza na bokonzi na Kinshasa akotinda basoda na ye po baya kopanza solo penza réunion oyo elingaki kosalema kuna na mboka Kinshasa. Yango wana esengeli esalema na mboka Belgique pamba te Belgique ezali mboka ya démocratie epo wapi bato ba parti politique nyonso to ekosangana sans que ezala inquiété. En Belgique, c'est le doyen Honoré Ngwanda de la Pareco qui choisira le lieu où tous les partis politiques vont se réunir. Ingeta Ibobo Ibobo. Yangwana na mboka ya Belgique, ezali donc epesami na maboko ya Honoré Ngwanda, wazali mokonzi ya Pareco, pona ete akoka kopona date oyo, en tout cas, ba parti politique ekosangana, pona ete bakoka kopona date ya soulèvement populaire poto bengana Hippolyte Kanambe. Voilà le communiqué, il y a le grand maître Nemwanda Nsemu, le chef de la race bantou de l'Afrique centrale, le chef suprême de Bundu dia Congo, en tout cas, le roi et prêtre de Bantou, le député national de la République démocratique du Congo, Kinshasa le 22 octobre 2017. Voilà, Bama Batata Bandekobana Lisanga Antimanti, communiqué, il y a le grand maître Nemwanda Nsemu, apesi na ba parti politique yonso, apesi na bakambi ya parti politique yonso, po ete bakoka solo penda kopona date oyo tokopesa na baimboka pona soulèvement populaire poto bengana mopaya. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimanti, communiqué très important oyo tokoki kopesa bino lelo. Alors donc nyonso ezali na maboko ya Monsieur Ngwanda Nzamboko Atumba. Alors donc ye moto akozala organisateur ya réunion wana na mboka ya Belgique pona kosangisa ba parti politique nyonso pona kopona dati oyo tosengeli na mwa oyo kaka etika na biso mokolo mikolo motoba pamba pona soulèvement populaire pona kobengana Hippolyte Kanambe. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimanti communiquer na ko pesa yango wana. Siko to kota na ba commentaire bama batata bandeko. Voilà les grands maîtres Mwandanse mais apesi dati. Apesi plutôt initiative, proposition. Yango na bama batata bandeko na kati na mboka. Soki libota songoro eye kokonza bino. Esengeli libota wana ekoka ko s'organiser po ete ekoka ko s'organiser esengeli ezana mokambi. Mokambi nde akokamba libota wana pona ete amema bango na décolonisation na ko benga na bapaya o baye kokonza bango bama batata bandeko. Lelo la République démocratique du Congo est colonisée par un petit pays tutsi-rwandais, toyoka sonité à Koloba, pambate jadi, tozala qui colonisé par un petit pays au cœur de l'Europe, qu'on appelle la Belgique, pendant des siècles, pendant des années. Alors donc, tokoyi koyokape sonité à Koloba. Alors donc, voilà, bama batata bandeko. Tango tozala qui colonisé par le petit pays au cœur d'Europe qu'on appelle la Belgique. Colonisation wana to bengana ki yango na mindoki te. Ndenga nazali koyoka les gens qui ne connaissent pas l'histoire. Batoloko la batambwe qui ne connaissent pas l'histoire du pays. Alobi que la colonisation ba bengana yango na mindoki te, nani na soulèvement populaire te nde na mindoki. Lokuta na yondeko okosi. L'histoire du Congo est récente et elle est là. 60 ans, Nassima dit pendant
Donc, mboka na biso, tobengana ki bapaya, belge, na soulèvement populaire, mais na mindo kite. Pamba te tozalaki na mindo kite pona ko bengana belge, colon, oyo bayaki kokonza biso pendant des années. Mais par un soulèvement populaire, lorsque le peuple a pris conscience, alors le peuple s'était soulevé pona ko bengana bapaya oyo bayaki kokonza bango. Voilà notre exemple. Biso totikala jamais ko bengana bapaya oyo bayaki kokonza biso na mindoki. Voilà, parce que le belge bayaka kokonza biso na mindoki. Alors to bengana bango na mindoki te. Voilà notre force. Alors ba Rwandais baye na mindoki, ba tuti Rwandais baye na mindoki kokonza biso, ko coloniser biso, to ko bengana bango na soulèvement populaire. Alors c'est pour cette raison, et sengeli kozana un leader devant biso, un leader charismatique, un leader teinté de la spiritualité, un leader fort. Donc, et nous avons ces leaders forts sur le terrain, Fumu Mandansemi, Oya Simbi, Soropenda, en tout cas, Mopanga, Yako Bengana, Batuti Rwandais. Alors, Sengeli Sukoyo, Biso Banso derrière un guide, Oyo Toko Bengana, Bapaya, Hippolyte Kanambe, Oyo Mwana Tuchaiko, c'est la colonisation na Bango, Nakati Amboka. Alors voilà, Bama Batata Bandeko. Sikoyo, au lieu de se concentrer, to moni, ba Tshisekedi Tshilombo, bazo sala na bango de ba tourner na ba province. Alors posez-vous la question, Bama Batata Bandeko. Ce sont des tournées inutiles. Ba tournées inutiles, ya ko salaka vagabondance na ba province au lieu de se concentrer na ndengeni tokoyi kosala kokota na un soulèvement populaire pona kobengana bapaya. Alors toza ko attirer na attention ya ndeko Tshisekedi Tshilombo. Tika ko perdre énergie na yo pamba ya kosalaka ba tourner wana et ko aboutir na rien. Vous êtes devant bato oyo bazali risé na loba bolimbisi baza risé pona ko coloniser le peuple bantou. Tozali devant donc une guerre ethnique oyo zali devant biso. Donc la guerre entre les néolithiques et les bantous. Alors esengeli le peuple bantou va se concentrer pona ko bengana en tout cas les néolithiques oyo baye na mayele mabe ya kokonza biso pona ko botolo biso mabele ya bakoko na biso. Alors cette tournée inutile ya kokutanaka na ba tracasserie kuna na Lubumbashi ya ba policier ya ba militaire eza na tina te ole ko épargner énergie pona ko fanda lisanga moko ko bongisa date oyo tokoki ko bengana nango mopaya ndenge le grand maître Fumu Mandansemi azali ko senga awa. Voilà bama batata bandeko eloko toza ko interpeller ndeko na biso Tshisekedi Tshilombo. Il faut un conseiller digne de son nom ou ba kopeso conseil ya malamu. Ba oyo ba peso conseil ya modèle wana ko kenda ko saka ba tourner wana ce n'est pas digne de son nom. Yango wana kingu esengeli à se concentrer. Na bande ko na biso banso sokazana ba représentant na Belgique akoka koyebisa na bango po teba ko akosangana na kati na Belgique pona ko choisir date o etangami pona ko bengana Hippolyte Kanambe. Donc, na mois oyo kaka na mois d'octobre, et sengeli totika na 6 jours ya pamba, pona ete to pesa mokolo, pona ko bengana Hippolyte Kanambe na mboka ya bakoko na biso ba batata bandeko, parce que aza détermina kende te. Alobi ya ko kende te, akotika wana, lokola zuna ye ba kolabo baza ko sungaye, po atika wana ba batata bandeko. Voilà. Communiqué très important au tokosala yango large diffusion na bandeko na biso banso pona été en tout cas l'air et ses coquilles ya biso ko bengana bapaya na kati na mabele ya bakoko na biso. Voilà mama batata bandeko bana lisanga antimati communiqué oyo na koyi kopesa bino yango wana. En tout cas sur les commentaires tokoyi kosala mama batata bandeko, voilà un homme de bon sens.
Voilà un guide, voilà un homme inspiré, tala proposition à Pessi na ba parti politique nyonso. Alors, tozela toyoka, ba nani bako répondre, n'est-ce pas, na proposition à les grands maîtres Fumanda Nsemi, pour na été to bima na situation toza na yango ba ma batata bandeko. Donc, tokoki kolobaka makamba ba élection te. Nous sommes devant la colonisation, on ne peut pas parler des élections. Et d'ailleurs, Mopayasi a lobby a sali déclaration na eke, yé a prometa ba élection te, pe ba élection ezalité, qui no 2019, d'ailleurs 2019 pe élection kozalate. Alors voilà maman batata bandeko, donc ba les ali na cannabis ba imboka ba kolomboka. Donc tokoyi kozalate tolo ba ete tozalati jusqu'à le 31 décembre. Non, c'est pas la peine ya kozalate. Pourquoi tozala le 31 décembre? Parce que Mopayasi a lobby ete ba élection ezalité. Bongo siko tokovanda po tozala le 31 décembre pour nani. Non, bandeko. Non. Il est temps que jamais, il y a que suivre un guide pour Fumanda Nsemi pour na été to bengana mopaya avant le 31 décembre. Tous en a besoin cause le 31 décembre parce que le 31 décembre ezali suite à l'accord oyo y a cité à OIA. Et d'ailleurs, l'accord wana a cité à OIA et c'est Bukana. Alors sikoyo et comment nango des acadiques bon siko pona kozela pona nini kozela le 31 décembre. Donc ce n'est pas la peine. Tout se concentrer bandeko la proposition qui toque oyo, en tout cas les grands maîtres Fumanda Nsemi mapesi pour to bengana mapaya. Mbulo yesi la te. Totikane na 6 jours seulement na oyo les grands maîtres Fumanda Nsemi mapesi pour le mois d'octobre oyo pour to bengana mopaya. Donc voilà, appel na unité oyo les grands maîtres Fumanda Nsemi a lancé. Bande konangai. Bana ya babantu. Biso denge tozali awa les enfants ya ba extraterrestre. Biso tozali bana ya ba extraterrestre. Ozomona, biso nde tokotambusa mokili. Tokoki kotika mokili etambusama na ba bi Pokémon a te. Tokoki totika mokili etambusama na ba bifwa fuala te. Bifwa fuala. Quand on tourne bifwa fuala les abanane. Bifwa fuala les ali ba retardé mental, ba retardateur, ba retardé mental. Ozoma ba bifwa fuala. Ba toyo batalaka na mosika te. Et on ba bifwa fuala ba uti wa, ba bifwa fuala ba uti na ba planète mosusu oyo za ba planète ya ba retardé. Alors sikoyo bango ba yaka na mokili oyo na planète Terre pona kolata nzoto ya bato po ba ya kozwa mwa lobiko awa na planète oyo parce que mo ezali etc. Ba bifwa fuala. Alors ba bifwa fuala bango bazalaka kaka sima na bato. Ba bifwa fuala bango bazalaka sima na bato. Alors babifwa fuala bango bamonaka mosika te. Soki bayebisi kaka ke non Biblia oyo ezali mokana ya Nzambe, Nzambe moto akomaki yango bandimi pe bakomi obe kosalela yango babifwa fuala bango wana. Ozomona bango bandimaka na bango kaka. Bakosi bango babite biso nyonso tu touti na koko moko Adamu na Eva bango pe bakomi koloba bango lokola perroquet. Oui, biso nyonso touti na bakoko koko na biso Adamu na Eva bakomi koloba bakoko na biso Adamu na Eva bakomi koloba yango babifwa fuala ba retardé. Alors babi Pokémon ezali bato oyo bana ya maman toto, bana ya ba maman toto bango bazaka na connaissance ebele te. Bango bazwaka connaissance epa ya bana ya ba extraterrestre epa ya biso ba bantu. Topesi bango mayele, bango ba développer yango. Ozomona? Mais bakokena yango mosika te. Ozomona? Topesi bango mayele,
topesi bango mbeli me kasi mbeli wana bayebi kosalela yango te po biloko wana bango bayebi yango te me bapesaki bango na banani na biso babantu. Alors kaka biso nde tokolakisa bango ndenge ya kosalela biloko wana babi Pokemona. Alors siko tala biso siko totiki mokili na babi Pokemona. C'est fini mokili. Et baby na bana mama toto. Et c'est mokili baby. Et sengeli to récupérer bosomi na biso. Pona ete to éviter mokili kota na désastre. Pambate mokili simba na maboko ya bi Pokemona. Alors esengeli biso to récupérer mokili poto amoindrir choc ya désastre oyo bana ya mama toto to bengi ba bi Pokemona balingi ko commettre na industrie ya tata nzambe ba mama tata bandeko. Alors na yango ba mama tata bandeko esengeli kozwa connaissance oyo. Connaissance yango tokozwa pa na biso moko bana ya babantu parce que biso tozali bana extraterrestre tozana connaissance ya likolo tozana connaissance ya likolo pe tozana connaissance ya C. Donc la combinaison ya connaissance esengeli biso nde to lamuka bana ya babantu to lamuka pour que to tambusa mokili na nzela ya malamu au lieu que to tika mokili ekena na désastre. Alors donc, yangwana ba mama tata bandeko po ete to lamuka esengeli to récupérer notre souveraineté naturelle. Tokoki kotikala tovanda kimia boye te toyebi ke tobunga. Et c'est pour cette raison tata nzamba pungu tulendo envoie toujours lentumu epa na biso pona kolamusa biso pour que to récupérer la souveraineté na biso bosomi na biso. Alors, yangwana ba mama tata bandeko bana lisanga antimandi. Na ero ya verso, nous avons qu'un seul ntumwa oyo aye pona ko lamusa conscience na biso pour que to kokaso penda ko récupérer bosomi na biso. Oui, je comprends ba mama tata bandeko toza ko bunga to se perdre et c'est pour cette raison to zongi sima lokola ke biso tozali bana ya somi ya le Seigneur a Congo te ba mama tata bandeko. Alors ata to bungi esengeli to récupérer notre souveraineté naturelle. Esengeli pona ko récupérer souveraineté naturelle na biso il faut tozana un guide inspiré, un guide teinté de la spiritualité pona ko récupérer bosomi wana. Et puis pour to récupérer bosomi na sengeli to récupérer mabere na biso. Mabere mabiso ya babantu. Apamba te mokili ezali kozela bosomi ya bana katiopa ya kati. Bosomi ya République démocratique du Congo. Pamba te yango ezali gâchette. Oyo ekopesa makila na ye na mokili mobimba pona ete mokili mobimba ekoka solo penda kolamuka pe kotambola. Lamuka bana extraterrestre. Biso toza bana ya Adamu na Eva te. Biso tozali bana ya mama toto te. Biso tozali bana ya mama toto te. Biso tozali ba bi Pokemona te. Biso tozali les enfants ya extraterrestre. Ba tata na biso, koko na biso, auti na planète Kakongo. A premier ancêtre na biso ezali Nenzala Pandu na mama Kengilo Fuma. Bangonde wana bayi kobota les 12 enfants oyo esali solo penda kanda dia Kongo, kanda dia ndombe bolimbisi, kanda dia ndombe lingi koloba libota ya baindo. Biso touti epa Adamu na Eva te. Alors bino ba mama bolongwa na ko se culpabiliser que non bino bo zwaki mbuma boliaki mbuma yango wana bo pesi mbuma yango na mobali. Alors bo se culpabiliser bo mi pesi lisumu oyo
botikala kosala na mokili te, bobima na lisumu wana. Yango wana okomona bino bokendaka kolembolaka makolo ya lesi, kolembolaka makolo ya babinzambi ya bapaster ya binzambi ya basekte chrétienne, kolembolaka makolo ya bamosengo, kolembolaka makolo ya bamupe. Alors tout en croyant que boza ko se culpabiliser lokola bosala lisumu na mokili oyo, lisumu ya lokuta oyo bino botikaka kosala te. Alors bobima na culpabilisation wana oyo bose culpabiliza na yango oyo ezanga moto na makolo. Bama batata bandeko, biso tosala lisumu te, biso tozali bana extraterrestre, bana oyo bazali censé mpona kotambusa mokili. Alors esengeli totambusa mokili. Po totambusa mokili fo to réorganiser ndako na biso mabele na biso. To longola ba makako igare oyo baye ko bebisa ndako na biso la République démocratique du Congo, to bwaka bango libanda. To tika ko collaborer na ba bifuala oyo baye ko bebisa mabele na biso ba retarder. Batata bandeko, ba bifuala baye ko bebisa mabele na biso. To longola bango nyonso po ete to bongisa mabele na biso, po ete to koka kosunga mokili oyo ezali na pose ya lobiko. Alors grâce na biso bantu nde toko bongisa mokili. Vous savez pourquoi ba peuple nyonso ya mokili bazalaka contre biso? C'est parce que bayebi que ce sont les enfants des extraterrestres. Tango bakotika la libre, ils vont faire des extraordinaires. Bakosala ba makamu ici. Alors, tote na mabiso banso. Le grand maître Fumumandanse mapesi ma bale na camp ya bandeko na biso ba parti politique pour que ba fanda ba pona mokolo oyo biso banso tokotelema pona to benga na mopaya oyo aye kovanda na biso na mutu ya mboka, aye kosubela biso na mutu ya mboka. Bama batata bandeko, to longola ye bana ya bifuala hein, oyo bandeko na bango ba bipokimona baza kosunga bango pona kobebisa mabele ya babantu. Bama batata bandeko bana lisanga atimanti. Voilà bama batata bandeko, ndenge tozali ko lancer appel na tango oyo. Bama batata bandeko, pamba te ezali kopesa pasi na motema pe mawa komona ndenge mboka ezali kobeba, komona ndenge bandeko na biso bazali komona pasi na mabele ya bakoko na bango. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimandi, message communiqué ya les grands maîtres na yaki nango na poko na yo pona kopesa bino pona ete bozala au courant, bo informer tout le monde. Alors oyo akoya ko répondre te na appel oyo ate wana pena to koloba ke vraiment bozali ennemi ya mabele mabino. Alors donc ba koko babiso ba kopinir bino. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimanti, toyokaki ndeko moko abengi ngai atindenga message obi no ndeko bazo kobenga ngai na Kinshasa balobi Fumumandanse azalaka na ete bazoloba na ba télévision na bango. Ya na yebisi nga na bi yebisa bango baza ko distraire bandeko na biso. Le grand maître est sur place à Kinshasa. Aza ko coordonner ba opération. Makomi otoza ko tanga et outil par le grand maître Fumumandanse ou toza ko transmettre bino yango. Pozomana. Et l'occupant est rusé pona koluka isika wapi le grand maître Fumumandanse mazali atindi bana misala na ye bankusu, a charger bankusu, a charger ba matezolo, a charger ba ennemi ya ba peuple bantu pona baluka esika wapi le grand maître azali po ba livrer ye bama batata bandeko, bana ba bantu, bana extraterrestre baza ko fukamela ba bifuala baza ko fukamela
babi Pokemona ezali mawa mingi bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors boko sakana na moto uti na cœur du soleil. Alors boko zika moto malam malam. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati. Yangwana tous les combattants. Il y a liberté. Tous les résistants. Tous les mikengi. Bango nyonso tout. Hein? Bana. Ya. Bantu nyonso. Et sengeli ko telema biso banso ensemble. Ko telema na bopikiliki. Ko résister. Pambate. L'heure de la vérité. Elinge sonné. L'heure de la libération. Elinge sonné. Bama batata bandeko. Alors. Tala yangwana bama batata bandeko. Tuza isusu na ngonga mosusu ya ko perdre te. En tout cas, matondo mingi na bino banso. Matondo mingi na bino banso bama batata bandeko na yaki tout simplement ko pesa bino communiquer oyo boko ko transmettre yango na ba parti politique nyonso. Pona ete tokutana na kati na mboka ya Belgique pona ko sangisa bwanya pe mayele ko pesa date po ete tokoka ko bengana mopaya kaka na mwa oyo akende azonga na mboka na ye bama batata bandeko bana lisanga atimanti. Qui vivra verra. Tala wana bama batata bandeko bana lisanga atimanti. Tika vraiment été biso banso to lité to milité autour d'un seul guide. Alors voilà le message. Maton domingue na bino banso. Alors tout le monde to bunda. Tout le monde to telema. Tout le monde to bengana mapaya. Tout le monde tolongo la colonisation bama tata bandeko. Fight for your land, fight for your country, fight for your moral land until we get our land back. Vive la République démocratique du Congo. Que le Seigneur à Congo bénisse. Fumo Mandansemi, vous bénissez tous. Et bénissez la République démocratique du Congo. Matondo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.